Mbote na bino balanino so bosolo na politique esika bozwami, bosolo na politique sur terrain officiel, boza ebele partout dans le monde, boza kolanda biso mikolo elekaki. Je pense que dans l'accès bino ba image. Place tozalaki na commissariat provincial la ville province ya Kinshasa ensemble na général Silvano Kasongo. Oyo asalaki réunion munene na bato aseko. Tina ya réunion yango ezalaki nini? Ezalaki ayebisa bango pamba te ba plainte eza ebele na ville ya Kinshasa sur le plan et la sécurité. Ba criminel mingi baza ko utiliser ba ketch ya ba taxi na mode opératoire na bango pona ko enlever bato. Mingi ezozala na ville na limité moi bisike ebele ko mona raté nga nazwaki transport mais so kozwi transport mona ba enlever baza ko enlever bato ebele baza ko utiliser ba taxi okomona na butu lokola taximen normal yo matina 4 mokuta 3-4 personnes ba enlever ba botoli bino biloko ba plainte wana eza tellement ebele lokola la police aza na mission ko batela bato na biloko na bango ba étudier ba paramètres nyonso. Voilà pourquoi ba monaki boy dans un premier temps mituka nyonso o ezali ya taxi ya jaune o ezali teinté et kotambola te na ville ya Kinshasa ba salaki déjà communiqué d'abord ba bandi ko s'entretenir na ASECO ba sololi ba se mettre d'accord ASECO a sengi période de sensibilisation ba pesi bango période de sensibilisation alors lelo ndenge toza ko loba boyende ba bandi application ya décision wala donc ne bozo mona wa tozali na direction ba bengaka Wileri awa na gauche na nga toza na camp Lufungula na droite na ngai awa place au moni ezalaka Molière na kala place au tozali donc la police qui est là baza ko sala musala ya contrôle ya mituka nyonso eza na tente lokola oyo omoni oyo eza tente mo lokola oyo eza tente yango wana bakangi yango po eza tente bazaki sensibiliser yango wana bakangi yango eke tokokota na kati mpona kotala mituka yango place baza nango ndenge baza kokanga yango TV za radio te ba chauffeur mpe bazali ba oyo bayebaki bokotala yango rouble lakisa bandeko kuna baza kotala ndenge police aza ko vérifier soki ozali tente bakokanga yo parce que bango nyonso bazalaki informé bango baza tente d'origine bayebisaki bango bavitre na bango fo ezala na se mpo bato baza na kati bamonana eza clair bakopesa bango etumbu amande yango bakofuta yango na l'état eza clair état de droit tolukaki yango oyo mpe soki mokonzi alobi bino mpe boyoki nyonso wana eza bamesure sécuritaire. Je sais que sécurité dans les criminalités 0-0 ezalaka te même les États-Unis même la France et partout mais qu'on réduire taux wana c'est quelque chose de très bien pour l'enlèvement eza na Kinshasa mikolo c'est de trop eza kosala malamu te TV za radio te boza kolanda biso boza ebele place bozali tokutana ba chauffeur pour bango nde bato bakangi bango mituka na bango tosolo na bango pe et puis on va continuer pour la suite ya opération à tout à l'heure ndenge tolobaki opération oyo général azwaki ta osolola na bato aseko ngai moko nazalaki présent bato aseko basengaki allégeance il y a moins 3 semaines pour sensibiliser bato. On suppose que aseko akotaki na contact na ba chauffeur na ye asololaki na ba membre pour na koyebisa bango par rapport à décision awa lelo na tongo na rond-point Wileri ba jeune ebele bozo mono baza bilenge bakumbaka mituka basalaka mais ba se retrouver awa bakangi mituka na bango tosolola na bango pour bango nde bayebi comment l'opération est salamaki. Mbote Mbote Gloire. Oui, chef. Yo, oza chauffeur? Oui, naza chauffeur à IST. Bakangi mutuka na yo? Ouais, bakangi mutuka. Bonani. Bon, général alobaki mituka nyonso oyo eza filmé bakanga yango. Mutuka no eza filmé. Non, mutuka na eza filmé te eza normal mais ba vitre esima eza teinté original. Ba baki soki eza na teinté original, il faut ezala na se. Mais bango bazo ponate na teinté original, soki ba biso kitisa vitre kitisi, matisa au mat. Dans l'état ozozo kaka moindre ba weleli contact na yo mbala moko to kangio ko tia mutuka na lupango. Est-ce que yo bandeko rouler ba vitre ezaki na se? Non, non, er nazaki ko rouler ba vitre na ezaki na se po toza moi, toza butute. Ba vitre ezaki na se. Er na komi ba bisinga matisa ba vitre, na matisi ba vitre. Kitisa na kitisi l'état nazo kitisa le. Ba yemba moko pa PCR a weleli contact ya bimisi contact na kangio mutuka oh mama. Mais général alobaki mutuka o eza filmé teinté original vitre ezala na se. Mais boni bino bomi ko kanga na ba teinté original bozo kanga na ba filmé bozo kanga parce finalement bozo kanga ndenge nini balingi koloba souci. Donc net na minito mituka eza kuna na kata kalfungula. Oui papa na chef. Ozo bula nzela. Na bula ba Wileri boulevard Salom. Bakangi mutuka na yo? Oui. Bona nini? Bakainga ezalaki ba vitre similaire parfumé. Nde ba baki to tiango na se na kiti spe na se. Eza fumé d'origine ou bien? Eza fumé d'origine. Na kangi yo quand même. Oui. Alobino le côté.
babelo to alobi na changer na tia ba vitre Vous allez informer na décision. nazalaki formé ayaki oloba esu na butu filme totya na se tokitya na se me likolo filme d'origine fo ezala na se likolo te nde natie na se bayebi su bakangingaka yango Oui, bakangi. bakangi mutuka nanga Pona nini? mpona bavitre ya nsima eza fume d'origine nde biso tolanda information balobaki ke so eza bavitre fume d'origine ya nsima bokiti yango na se bobula bongo tokiti bavitre na se me so komi na barrière awa bayebi so matisa so matisa eza fume d'origine wana kotisa mutuka na bureau bamituka presque nyonso eza na bureau kuna eza bafume d'origine me tobandi obula bavitre na se mais jusqu'à sikoyo nanu toyebi nanu te ke bapesi biso information babi tozela kaka jusqu'à nouvel ordre toyebi te so eza ndenge nini me bamituka ekoti kuna bavitre fume d'origine toza sikoyo chôme na minute jo Vous avez un problème na patron? ngai te na problème na patron te mais bakangi biso mpona bafilme oyo ngai papa eza filme d'origine babaki filme d'origine nyonso tobula bavitre eza na se mais soki okomi ana barrière na wuleri bazwi bayebi soki matisa soki omatisi batali boye filme d'origine ntango okitisa boale bayo yemba moko ale baweli kontaki na yo ale bakangi yo totuni bango tosala ndeni babiki o bana eloko oyo ya kosala te nani bazwi mondote te so bazwi mondote te bapesi bango nini bone bakolo Vous avez sensible. tozalaki sensibiliser maloba ya général ezalaki bavitre oyo eza tente fo ezala ya kokita na se yango tozosalela tozobula bongo bavitre na biso loko eza tente original tozokitisa yango po tobula bongo sikoyo bango ekomi soki eza bongo bango baloba noke non matisa batala soki eza original soko mati batala soki eza original ali leta yo ozokitisa boye bango bakoti yo maboko bazwi babotoli yo kontak okoti na kati ya kan lofungu toboyi te basala mosala selon maloba ya général ndenge ezali oyo eza tente batika biso tokitisa yango na se tozobula bongo tomeka bacriminel te d'après Général, il faut ça la nine. Bino peut-être besoin mon général normalement il faut ça. général alandaka nsima aloba na ye ayebisa bato na ye biso balobi o tokisaka bavitre ezala ya kokita me okisi bavitre okomi na ka lufungula babi o matisa so matisi nga kutu naza na vitre ka moko tente nyonso ezaka pembe na babiso telema na telemi o matisa bavitre na matisi moko nde ezalaki tente mais eza d'origine nyonso ezalaki ya babisi nga okotisa mutuka na nini o babisi fongola portière na fongoli portière bakisi client na ngai babi okota na kati bosi moko akoti na kati otokota na biro nakokota wana zobisanga o solola oza na 50 000 ya mosala nini wana policier zobisanga so oza na 50 000 pesa 50 000 tolibere yo nde nalobi wana policier moto ayebisanga o pesa so oza na 50 000 pesa tolibere yo nde 50 000 nga na ero nazwi mbongo wapi tokotaka na kati nde tokoti na kati mutuka eza vite kaka moko nde eza tente basalela maloba na Mon général, maman wana bolobi maman oyo wana. Ouais, à PC. Il y a 50 000. Bon, TV za radio te biso to tuna pe maman wana to ko me pana to tuna e TV za radio te. Opération ni bozana mo. Toza na opération ya ko telemisa baketi mpona kocontrôler ba vitre parfumée. Les instructions ya bino moko PC ou bien za OTH. Eza makambo euti likolo eza biso moko te balobaki bokanga bavitre oyo ezali tente d'origine procédure nini bozokangela parce que baketch ebele oyo bozokanga ezaka baketch oyo eza ya taxi bozokanga bango exclusivement na nini tozokanga taxi puisque bazobloke baportiere na bango na bavitre ya komata bakoki kosala enlèvement na kati ntango ozotelemisa bazotelema te mpona kokitisa bavitre na bango yango balobi bapesi ordre tokanga bango bazala bavitre ya kokita na se bavitre nyonso ezala na se eza na se mais balobi bino bokomomatisa bango bavitre et puis bozokanga bango tozomatisa bavitre bomoni eza tente d'origine mais bino bokanga bango tozokanga te soki tente d'origine il faut vitre na ye ezala na se bato bazoaccuse quelques chauffeurs balobi bato oyo okangi bango osengi bango 50 000 francs na moto ngai baza na kati kuna nasengi moto mbongo te est-ce que eza na mande moko bafixe déjà nayebi te winde oui en tout cas bachauffeur bakosi bachauffeur baza bateti okaka bango balingi basala yango wana esalamaka te tande bakoma kosala bambouteillage mpe baaccident en plus impoli kofinga biso baargent ya l'état donc yango wana nga na lobi des fois peser. On va vérifier l'opération. Se dérouler. Tozo kota na kati po totala. Qu'est-ce qui se passe dedans? Police azo kangami tukanyo so ezali tente d'origine ou pas tala lokola wana. Place wana boda omona. Eza yango wana. Eza lokola place wana. On va arriver quand même pour chercher à savoir qu'est-ce qui se passe.
qu'est-ce qui se passe ici. Potoyeba, Potoyeba. Tout ça, voyez quand même qu'est-ce qui se passe ici. PC, bonjour. Oui, bonjour. Opération, elles ont consisté dans Bon, opération, ils ont pour un taxi filmé. Tout ça, là, c'est conseil professionnel. Total la vitre, ne ce qu'ils ont filmé. To vérifier ce qu'ils ont filmé ou filmé, tu te retires. Wana a okiti sa glace nae, atambo nango bongo nasi. Oh, ils ont pirate inde, tu peux interpeller. Donc au moins, bandeko bazali va vérifier. Ça fait bien lorsqu'on respecte l'orientation, mais ça fait mal ceux qui violation à Makambouane Ezali. Mais nous espérons que Makamio sur le Gamalam, maître, bonjour. Le retard à Makamio sur Nengenini, TV, Radio T, mais il y a aussi des clients qui sont pénalisés par rapport à cette histoire ici. Ils ont commis un transport très difficile, mais en dépit de cela, ils ont aussi la paix que Batoba qui n'est mis ça en retard. Mais avec espoir que Makamio sur le Gamalam. Filmé à Oyo, Ezali filmé à Oyo Ezali. Le gars là, Oyo ne baza au Kangayango. Mon collègue, Ezande Oyo bozo Kangela. Ezali yango. Faut toyem ça. Yango batie rotia, toyem ça bango depuis lobby qu'il devrait enlever ça. Il s'est entêté et il roule avec ça. Et pourtant c'est très facile de pouvoir enlever ça. Vous enlevez, vous roulez, on ne vous gêne pas, on ne vous dérange pas. Est-ce qu'il y a une amende qui est fixée? Et ils seront fixés. Il y a des OPJ qui s'en occupent. Et ils vont, les pénalités sont là, ils savent. Ils le savent. Ils seront informés dès qu'ils seront au bureau. Devant l'OPJ. Merci. Alors, TVza Radio T, ça c'est vraiment clair. Bon, on a preuve yango, avec toutes les preuves tangibles et irrécusables. Donc, Roublin va entrer dedans. Peut-être pour nous rejoindre image à Mitouka. Et puis, on va continuer. Solo la politique sur le terrain. Nabitumamo Rolonga Kasinaki Miabiso Mibale. À tout à l'heure.